Nazarene sengo mingi kwa kuma mpako na leko tala nzambi na ngai atato bambaki mabanga na Kinshasa tangu ibebele yaraki isasi ngai pasi nakasaka yake église kimbangisa lipona bakongo nakomi awa namoni likolo nyonso ezali awa donc na Kinshasa bakosaka ngai nakomona ye naye komona papa naye epai na yo na valise ya bikumba na ngai nyonso papa nasengi yo pa natamboli mikili ya poto partout nake na beti bato kasi nakoki kobeta yo te nakomi awa nde na suki yozali nzambe na nga mingi balingaki nga na yo tokutana te naye kokuma papa simba ngai makasi na ngai esili epai na yo nazata na pouvoir moko te o bakosaki ngai bakosaki mais le reste tokosolola kulisi papa ezali esengo mingi yoza nzambe na ngai ngai bakosingami nake poto nake patu mpa bamindele nyonso mpe nakoki mais toza na nzambe na biso oyo nzambe mozalisi ya likolo nazalingaki alobi yo vanda awa pourkua tozokoya yo nayebisi bandeko na ngai nyonso nazokende na Kinshasa nalobake botika kokosa ngai makasi oyo ngai nazali na yango eza koloba epai na yo nzambe wa ngai soki yo opesinga na makasi oyo te nakoka kokunda nzambe wa ngai kamata mikumba na ngai nyonso nayekotika epai na yo soki nazongeli makambo ya mabe na lisumu te ntango nakotika natika na motema moko opesaka livalisi ya bisengo nalingi kozonga maboko pamba te nalingi kozonga na valisi ya bisengo ngai mpe nakabola baninga na Kinshasa nasukisi boye na kombo ya Tata ya Mwana ya Molimo Santo. Merci. Okombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Okombo ya Tata ya Mwana Tata Molimo Santo.